Bandeko balandi mbote na bino, bandeko nyoso batala kadani tsunami partout dans le monde. En tout cas, nabandi bozali malamu na mandako na bino, malgré tout, tozana monde mobimba oyo, bamatanga eza kosalama partout, oyo epargne mutute. Donc partout, bato baza kokufa na bokono oyo eye, na mboka na biso, na mboka ya bapaya, na mboka nyoso na monde mobimba oyo ebandaki na Chine, na ndenge ekokoma lisusu awa na mboka na biso RDC, mboka Fatshi Béton, coronavirus oyo eye, koboma bato, solution eza komona na te. Ba minganga lelo baloba chloroquine baloba boye bakomkoloba tomela bakongo bololo tomela batangaous bamondongo makambo ebeleza kosamba ba citron et tout mokile komi na panique mokile komi kobanga lobi tura nani ezoye banate parce que maladie oyo et virus oyeye eza kota la richesse eza kota la pauvreté eza kozwa mutu nyoso. Na moma oyo ozala na mbongo te ozala nani ovandi na ndako parce que ozako banga kobima pona kozwa bokono oyo ya coronavirus oyo eye koboma bato. Alors biso tozosala sensibilisation kaka parce que na mboka na biso Congo bato mingi bazo respecter yango te bato mingi bazo kanisa ke bazo kosa ministre santé za kokosa o mokonza mboka makamba za koloba eza bongote batu bavivara na to du jour il faut karaba bima parce que maladie wana ezora ba noir te soi-disant o eyo kanaka na moite donc eza nango awate bande komingi baza kacha ignorance so ba ipsi bango bovanda na ndaku bo se protéger bo za malamu na ndaku po obate dape moningo aza libanda batu bazai komona ngone tige mais siko tozo mona chaque jour tozo fonda ba réseaux na biso sociaux tozo tala bande ko na biso ba congolais mingi o to yebi o to vanda na bango o to pesa na mbote o batu nyoso ba yebi pe baza kokufa na maladie ya coronavirus o ezali koboma batu. Alors nazana mystère Siatoul aza pe na kati ya Kinshasa ndenge pe biso to yaki ka vacances ndenge tozana kati ya mboka na biso totikali na kata mboka na biso parce que mokonza mboka apesaki mitindo ke bakanga ba frontière alors bakangi ba frontière biso tozali awa po eza mboka na biso o nde mboka na biso totikali tozobanga te parce que toyebi ke maladie oyo ekomi ke ifuka ka nzambe ya réagir toza na ye longo tozarane na poto boyebi très bien toza na ye alors na poser ba question to solulaka pona sensibilisation pona maladie oyo eza. Mister Siatoul, bonjour. Bonjour maman Tsunami. Boni moke moke kaka mama tozo tala mokili ninga zo kende na maladie. C'est à tout bael balobi okangami na kata Kinshasa awa mais ezamboka na rezi. Ezamboka na biso to kota mawa tozo ko vivre na bande ko na biso moto akanga makapa ya bota makate donc nazana mboka na nga o ni zo leka na mboka na nga nga pe nazo vivre ngo na ba famille na nga na bandeko na nga lokola jamais mutu akokanga mapai ya botama donc naza na mboka na nga Congo oyo tokutani nga nayo. Ok, d'accord, merci Mister Siatoul. Donc toza wana pona o sensibiliser batu kaka parce que tozanga naza mopandisango Siatoul ape azali oyo comédien o batu bayebi mingi donc topesa kaka biso ba sango. Donc les autres nous sensibiliser bat pour la maladie oh yo bat bazo respecter ou awate ma mesure mon konzambo kazui mais bat bazo bazan en cas d'ignorance bat balingi ka babima balingi ba église ezala balingi ka bangande ezala c'est à tout la yo ko loba nini na situation ezawo le kanambo. Merci maman Dani pour la mutuna na yo maladie penza ezali maladie oyo ezali penza bamsusu bazan na ignorance mais ceux qui totali na bilili na mikili ya poto ndenge bato bazali kokufa donc ezali tan oyo nzambe alingi asala makambo na ye faut se soumettre po makambo oyo mama Dani eza biblique soko tali na kati ya biblia na mokili ya kala nzambe alobaki na bana na ye bakota moke na ndaku soki kanda na ye eleki bongo babima bana ya egypto kuna na israel alobaki bakota pe na ndako me batia makila na baporte na bango po soki liwa eye eleka bango eyebaki mwana na nzambe azali confinement oyo ezali biblique
Eza pena na kati ya liloba. Na msu bazomo na mwono kola bazo kanga liberté na bango. Me, na mokila kala makambo epe salimaka. Maladi openza ezali, paske ezali koboma, to lengele pe, bandeko ho tozana bango po, ezo panzana ya kosakanate. Voilà. Ok, donc, je vous remercie pour le peuple congolais, conseil vous remercie pour le peuple congolais. Je vous peuple congolais, je vous remercie pour le peuple congolais, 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 pour Oeza ya fufute, oeza li kosokola maboko, pona kubate la bokono, ezwa yote, opesa ngope na baningate. Nongtola na konseye ba minganga, ndingi bazali koloba, kosokola maboko, kopesa na bizute, kopesa mbote ya maboko te, epi kozala emetre ya moninga, kolata maske, soko zanango, pona kuproteje yomoko, ho proteje pe baninga mususu na kata libota. Bon, on a dit que nous avons dit que mais kozonga to wela nanu santé ya batopo tala lobi bakangi bato ebele na butu bazana kuiti basolo bazotu na bangume balobi bomelate me binu bolango li wapi ho chef tike za bakuiti na biso ya kala ha soto melika vera mai ezo lamuka hadi me kongola koyoka to koyoka te tala bato bate bango na jeep balangwe bazai so 36 bolango li wapi balingo lobate donc bazomela na mayele mayele po ba balangwa me toto samibe kwa mukonza mboka ninga lobi to vanda timu pepo yokoleka ne bangande kozonga biloko nso kozonga na ngweza libelate me soko kufilelo okomela lisusu wapi na sama bele pe babare kanga ma deja libela malamu toto sa poto kufate po mu pepe o eleka maladi penza ezali to milengele ezo tambola na mu pepe to mibatela. Voilà. Ok, d'accord. Bon, pour l'église, parce que en ce moment, le pasteur Moussou, il y a un peu de fonds, il y a un peu de par Orange Man, il y a un peu de Maman Dani, moni pour l'église, tu l'embi, tu as un conseil pour l'église. Tant que tu as un salaire en Zambé, tu as un salaire. Et ça, tu as un maladie, tu as un pasteur de mon côté. Bien traduit par Tiseke, Nabiki Sakambasu, Mamba Munaka faiblesse sexuelle, Mbasu, Bamiom, Nini, maladie pene copie à bien en goyo, Sosa Moussalan Zambé, Lobina Batoko Biki Saka Corona, Ozalam Yomoko, Ozambon Nemo Lingi, Balobi Batuba Sanganate, Tika, Bondelan Zambé Nabosolo, Payozali, Zambé Nea Kitsamaonae, Namoka Congo, Po, maladie Oyo, et les kanakimia mais bango bazo sambela na kobombana bazo zo badime na kobombana et komi na ba mpesa et komi na ba relevé bancaire na éviter mbongo ngomba opesa pa ya nzambe to ba kuti ango wapi hein mbongo eza na sukate mais santé ya batunde faut ko wele la yango le leso ko mutu wana ozo senga mbongo akufi okozwa suso mbongo ndenge nini akotinda mbongo ndenge nini toto samibeko ndenge bakonzi balobi to vanda soko lika makosala ezate ovandi na ndako po ozwa maladi libanda te yope opesa bato maladi te me kongole na ebite soki basala biso ndenge nini ba eglise mso ezosalama ya kobombana bango makanisa ata babombi mbunda tokoyoka sante me nzambe tana maka masalaka na kati kuna mona mutazwi molimo yesu yesu ah bazosambela lobi dimanche to tambuli to moni 19 églises babombi mbunda balongoli babafle passer azo te ya neti ba fini na mungongo po batu ba yokate me molimo nzambe tango yaki mama tuntuki neto yebayike awa batu basangani to fungola boye batu baleka 20
Donc, bozoko sanani, bozoko saba konza l'état, to bozoko sanzambe. Soba lobi to sambela na onteto zela. Vana nanda kono po biblia lobi ke, hoya lingo sambela, entre dans ta chambre, kanga chambre na yo, sambela nzambe ako yoka yo. Bozo mona, hoya ko sangana wana ba boyi po, ezo propager maladie. Mais, basala nzambe, boye baki kanda nzambe zali. Ko senga mbongo na mpesa bino, ko sambela na kobondela ya kubata mabino maladi ya ngweye nano to munte pasteur mwa bimike na zaliawa na zo biki sa corona to munite lere go sila yoko yoka kaka hawa to zo longola ba mfutuma ba voyage a poto to zo sala boye nyoso na to lembi to linginde mosali oya ko buka mabolongo abondele pa ya nzambe mupepe oyo elongwa po na mabota tozo bungisa bato ebele. Ok, Mister Siatou, tout le monde a qui Moussali Anzambe Kabundi Walesa, tout le monde a des images un peu partout, et Tamboli partout, Azo les Anzambe à côté de Tinakati, à Maï, à Maïo à Salité, Maïo est vraiment qui a microbe Makasi, à côté de l'Anzambe, à Koufoukama, à Lobi, qui a Nzambe, à Pessier vaccin spirituel, vaccin en Ezali. Oh, il y a comprendre qu'ils allaient qu'au bon de l'Anzambe. Na minute peut-être qui c'est comment on a été, na ndenge normal, mais na ndenge bonzambe qui c'est comment on a nommé. Il faut que c'est Anzambe pardon, qu'au fuka ma penda, na ndenge afuka ma kinde ngazo c'est Anzambe pardon. Merci maman Dani. Toujours le kabasali Anzambe ya ndenge wana. Oyo, oko senga ma wana Anzambe kita. Hein? Omoni na rangé ya évangéliste Claude Kabundi Walesa. À côté de la salité pour nous les lanzambe. Même si nous avons une veste, une cravate, une vende et une bango. Tolingi ba sali nzambe, lokola lolenge ya Kabundi Walesa. Mingi ba bengi liboma, akoyipe kozwa mikrobe, akoyipe kobela, mais ami kabi. Likambezali wa komi kaba pona bato. Yesu amikaba ka pona biso. Makambo ezo leka eza biblique, eza makambo ya nzambe. Kozomona basali ya nzambe fo babuka mabolongo na se balela mawa ya nzambe ba mata na ngomba balela nzambe po mupepe oyo eleka kozomona confinement oyo eleka ndenge biblia ya kala so botaki na bible bokomona ke nzambe atina yi recommandation a recommanda ki batu ba bomba na moke po mupepe oyo eleka kana nzambe soki eleki sima tokobima. Nasala nzambe fo ba yeba kobondela ba senga mawana nzambe po talamboka tozali ba batu bazali koyeba te ba msu bazali ko ignore o maladi ya ngweza te o maladi ezala ngote o batu bazokufa bazomona te me maladi penza ezali donc basala nzambe nga nazo feliciter évangéliste Claude Kabundi Walesa na ninga mipesi na ninga zolela epai ya nkolo. Ponkolo ayoka mawa, nzambe Walesa akita asala po Congo toza 80 millions d'habitants, soki kanda nzambe koti awa. Ba maske toza na ngote, toko kufa ndenge nini. Tane to fina na ba transport, toko kufa ndenge nini. Mikile ya poto baza organize, me, bazo kufa quand même ebele. E bongo mboka na biso. Nou basale nzambe, bala n'exemple oa malamu, bale lela nzambe, ba matana ngomba, po nzambe ayoka kolela, po maladi oyo eleka tozonga la vie na biso normal. Merci beaucoup Mister Siatou. Donc tozinga na régie atia image oyo ya Kabundi Walesa oyo adinda ki vraiment na kata mai ya kota ki na mai pona ko lelela oyo alobi ki nzamba pesi vaccin moko spirituel ezali losambo parce que ba pasteur ba komi na suka mokile komi na suka choali sous ezali te il faut ko bondela total yango et puis tozonga na mission na biso. Merci. Merci Bandeko Balandi. J'ose croire que Bosco Tala image ya Mosali ou Nzambe
Kabunzi Walesa, Nandenge, Fukamaki, Azo Sambela, et pas un Zambé, que la biso mawa, surtout so maladie et koti, nakata mbo na biso Congo, to ebite so to sukawapi, en tout cas, totali, nenge azali, vraiment ko le Zambé, pour na biso nyoso, pour na mokili mobimba, kimie kota en Zambé, que la biso mawa, na makambu nyoso, ou eza ko leka, ya virus ou eza ko boma, population et ça au bon moment entier. Alors total la siko auto sur l'impena invité na ngasia tout là to lobela makambu ya mama mama na biso ya yambo mama na biso la première dame on a ndenge amona ki vraiment bokono oyo er tozo ki déjà première cas, deuxième cas, troisième cas, oui, ça la magi na kati mboka lobi. En tout cas, il faut na sala quelque chose na bana nanga parce que wana za mama na biso, mama Denise Tshisekedi, o monaki ba don o asali na ba transco, ba bis transco, asali na ba hôpital, na ba marché et un peu partout ba pesa ki ba gel désinfectant oyo et tamboli partout pona ko pesa batu, basko na maboko pona hygiène. Au moment qui ont tous les lourds nino koloba na maman abiso ya yambo maman Denise Tshisekedi. Merci beaucoup maman Dani. Tant qu'on a monaki geste wana première dame maman abiso Denise Nyakiro Tshisekedi oya salaki na lobi voilà ba action oyo population azakozela yango wana ba don wana yema opakei a inaugurer yango a fongoli ba robinet wana ba cantina mai ba savon pona ko sokola maboko po maladi o esengi to sokola maboko mbala inso donc à chaque fois o tambuli moke o sokoli maboko donc esengeli ke ba point ya biloko wana ezala ebele na sepele ki makasi parce que tango na moni mama Denise Nyakiro apesi ba don wana na ba kwenyo se sikanyo so bato ba sokola maboko po ba désinfecter hein maboko na bango po maladi wana ekima. Donc vraiment na PC merci na kosenga vraiment lisusu na bakoe oyo misusu na kati ya vila Kinshasa ba kantini wana nane komite ba tia ngopo ba tubazwa akse ya kosukola maboko donc à chaque fois ba kotia ngoto kolobela ngopo ba tubayeba et puis nazo kebisa omoni ba do mama sali ba to mingi soki ba sokoli maboko ba zokende mais ba to mitema mabe bano yo ba chege lobi na leki na ba point pona tala obi ke ba savo ezate na ba basse etikali kaka ba kantina mai donc bazwa ndenge bazo protéger ba basse ba kangape ba savon na bibende po bana wana ba ya kolongola ka ngote e komi lokola kopo na bango ba savo ezake bele ko sokola maboko ba savo ezo sila ba to azo sila ngote donc ba tso wana fezala e bele. Première dame, vraiment merci à Panzango Kinshasa Mobimba pour Bato, Basokola Maboko, pour Bato, Bokono et Zouabangote. Vraiment, tout ce que nous avons fait, c'est que si on peut nous appuyer, pour que nous puissions faire la maladie, la maladie, la maladie, le coronavirus, la maladie, pour elingi soko propre Maboko, maladie, la maladie. Alors, propriétaire, il y a des choses qui sont très importantes. To simba ka ba poignet, to simba ka ba taxi bis, to simba ka ba portier à taxi, biloko non to simba ka, moke moke foko sokola maboko, soki biloko wana ezate, foko sokola maboko ndenge ni. Donc voilà, na remercier première dame Mama Denise, na bakso wana a continuer lisusu, a limbate, po ekoma penza, esika nyonso na ville ya Kinshasa, bato bazo akseya ko sokola maboko. Vraiment félicitations maman. Ok, maman Denise Azali pe corps médical oh ayebi hein ayebi makambu wana parce que asala pe na ba maison de retraite asala pe na ba hôpital ayebi vraiment beaucoup no oh vraiment ezali mabe mingi ezali vraiment oh eza ko boma batu na mokili oyo tout à l'heure to sola ki na yo c'est à tout là na ndenge ba action pe lobaki otalaki ba action peut-être batu belé oh bazo lobaki maman Denise a sala apenda ba action mingi tende batu balobaka na ba internet batu baloba obi ba congolais de balobaka mais tout à l'heure avant to bande mission olobaki na ndenge o akine ko sala na U2P sur lobaki quand même batu nde peut-être bazota attention te eza batu mité mama be batu mité mama be Dani bazalaka mingi mais mama Denise Nyakiro première dame a sala ba action ebele mais a lobela kango mingi te parce que loboko soke pesi
Ok, d'accord, merci beaucoup les amis. Donc, maman, dès que tu as eu l'action, c'est tout la lobby, le remords à bien. Maman, ça m'a dit que ce qui a sa libre action, c'est que les libos sont sur le petit haut, sous ce loba, mais tu es bien, l'action est belle. Surtout pour la maladie, où est très important, où a pesi bajel désinfectant pour nous couler maboko, et ça les camounen oyo ya osala pour nous éviter maladie. Mama Denise a sala makambo bébé bo mona ki dernièrement denga ben sa ki bana ba étudiant kuna po apesa bango remerciement na ndenge bano baza kotanga parce que azana souci ya bana azana souci ya ba étudiant po ba kende liboso bo mona ki ndenge pa kende ki na I2PES akutana ki na ba mama I2PES apesa ki bango ba maputa na mois de mars bo mona ki ndenge kende ki na même na ba Bukavu a voyage ki un peu partout même dernier voyage na yo ba sala ki pour na mois de la femme na mama mars ba kende ki ba don ou apesa ki na ba hôpital ou apesa ka ba don atambolaka ko pesa ba na ba hôpital ba matériel médical et tout asala ba makambu oyo la première dame a ko sala na ndenge na ye na mayele na ye ndenga ko sala sa kango ebele mais ba tomité mama be ba sa ka attention te mais asala ba action na ye en tout cas biso na sia tout la to décider que so li kambu bo sala mi sia tout il faut to ba na ko lobela parce que congolais a besoin ba lo bara mingi Congolais lingi les camoufleurs salami balobi ayoki parce que bamususu ba monagate bazana misu mais bazo monate yangona ba sonyo so malamo et mérité bato ba betela ngo maboko bazo mona oyo yambaloyo to komeka kolobela ngo po bato batiaka ngo batamite mabe ba legimingi bazo mona ba sonyo salama et belé ya bonne foi taraka la oyo mama pesi ba cantine apesi ba savon ba to ba désinfecter ba maboko na bango to za na besoin na ngo na moment oyo po to lexa bokono oyo eye coronavirus eye na puissance moko makasi soko to combattre ngo te e kozala pasi po na mboka na biso donc voilà. D'accord, merci beaucoup, Mister Siatoul. Merci na bande de konyo sou batala. Vraiment, na moment où yo pe, to tike la karapé, maman la bisote, maman Denise ou bien chef de l'État, to zan a besoin pe ya ba boss, hein? Bato yo ba mécène, bato yo ba zan a mbongo, c'est le moment. Ba riche, bo vandi nan on a bandak ou ba valise zan a bandak, c'est le moment. Ya ko aide, biso no to sangana to aide, ba Congolais, ba peuple na biso, ba ndeko na biso, o ba zan ba difficulté, bo ebi ke mboko e zan a souffrance makasi, mboko ndenge modèle président na biso Fatia Kouteli yango vraiment, e zali, moi tant il faut que je me pour makambo changer côté social côté makambo mingi makambo changer alors les amis na tango yo bon vanda ba mbongo na ba valise na ba coffre fort parce que o ébiter parce que na moment o pe batu mi kondi pe bazo zo malade c'est le moment ya ko aider total la volonté na bino to aider o aza na ngona ndaku o ko aider somi moi ça qui a l'os moi ça qui a ya fufu OK moi na quartier na bino ko aider pe ka bata quartier o aider ba pauvre ba o baza na ngote ba o bazana possibilité te ba o bazo banga lelo soki balobi ke batu ba vanda na ndaku bazo banga parce que ba vivara na taux du jour alors c'est le moment les amis c'est le moment bande ko balandi o ya ko aider population na biso ba o bazana ko souffrir bande ko na biso pe bazana poto to sala tout aider bande ko na biso bazali a parce que son maladie e koti awa vraiment makasi e kozala batu ba ko kufa mingi parce que to ebi situation mboko. Mister, c'est à tout le monde la fin d'avant de connaître ce bout à la biso d'habit qui est un moment où a dit l'ondoulé au talabiso. Marlène Kassanga Mamoué tout bétois au place aux alliés au talabiso. Maître Tchouramboma Didier Omeyonga Petozane na kata kin parce qu'il est pas kangami na kin mais en bouga na biso to kangami te mais to zande na bouga na biso de c'est à tout la lobby. Mot de la fin d'avant de connaître au talabiso. Oyo balinga biso ba do yure partout dans le monde. Merci beaucoup, Maman Dani.
mode la fin au lobaka keno maladie penza izali to milengela to landa mibeko ya ba minganga nenge bazolo batala to bungisi batu ebele likolo ya maladie oyo maladie ezali to zongoli sekite po on vit qu'une seule fois vie za moko za na brillante ezali biblique balobito za la confiné to vande sika moko sur le cambago sale zate o vandi na nako po o panza maladie te po yope o zwa maladie te to mi pesa na losambo po nzambe ayebi banani oyo basambela kae na bosolo po ameka ko iparnier biso na passe o to za nango na ko pesa mbote na adilondole bo comme dieu na ko pesa doyo ba mbote bele Jonas Kalambay na Paris, Richard Lukau na PC Bambote Bele, na PC le Soso Mbote na Yemoko Edom Vimba na Sartouville, wana bana ya Paris, donc na Katia Kinawa, na PC Mbote na Michel Matiaba, Aigle Service, na Doka Koma, Bambote Bele, Yangona Vido, Ponangaï na Lobite, maladie Oyo et Koleka, Izali Moma, Oya Boboya Kokota Nandaku, Oya kokuta nango poza kanda ya Nzambe so balobi confinement eza biblique kota moke na ndako bongo bima Jésus akitela ka apostolo na ye na ndako ezaka na balabala te nini susu banani bayambaki Saint Esprit ezalaika na ndako na libanda te donc ndako ezali lié oyo Nzambe akuta na kana bana na ye vana na ndako okomona mabongisi et mon pepoyo et koleka obima kobima okozwa maladie na libanda to okope sabato to se protéger to milengela nzamba za na biso pe na kacha RDC akope sa biso loboko po nzamba lingi mboka na biso alléluia amen. Merci beaucoup, merci les amis, merci. Na maman Abiso ya mbo maman Denise Tisekedi. En tout cas, na badon ozo sala, merci. Na bandeko nso ba otala biso to bosse na pété to prier pour na mokonzi na biso amboka parce que maladie o pesa bitumba to zo mona peka ka côté ya chef de l'état nde batu mingi baza ko kufa depuis azo pouvoir o il faut to lukato telemela makambwana nyoso parce que nzamba pesi biso mokonzi na biso ya sika mokonzi azambote mamalamu oya yebi nzambe oyo akenda na stadi atia penza nzambe penza na liboso na kati ya ati nzambe ke batu basambela ka nzambe ati nzambe na kati ya pouvoir na ye alors biso nyoso bandeko balandi to sambela pona ye na pona chef de l'état et puis to mwana makamusu eza koleka parce que ikomika ka muta kufi boye coronavirus peut-être eza pe makamusu so alors to telema biso oyo tolingie biso oyo tozo soutenir mokonzi na biso chef de l'état Félix Antoine Tshilombo to meka ko telema to tala eloko wana inge loba nini muta koti na pouvoir bazo atake ka surtout bato baza na epembeni to telemela ngo na ndenga bonzambe toye ba soki vraiment ezali nini na tiki bino to komi na mbalasima na mission na ngato za toujours na kata kin to kangamite parce que ezali mboka na biso place to botama place to za ka donc liwa so ngozo ayo e kozo partout ozali maladie ezo ki pete muto mbongo pauvre ezo zwa ozala nani ozala wapi ba monto zo mona e bandi na Chine ke Italie ke na France na Belgique donc partout maladie ezo partout c'est le moment toye ba nzambe c'est le moment to mona ke nzamba siliki kanda na eleki parce que masumele ki na kata mboka oyo c'est le moment ya kotonga te c'est le moment ya kofinga te c'est le moment ku tout se réconcilier na bandeko to sanga ba problème to za kame na ba tout to sanga bona ba problème parce que to yebite to moment oyo ezali vraiment ke nzamba zote ya biso quelque chose oyo to ko changer na vie to komi na mbala simanatiki bino merci.